Nga te bana bima jean marechal na tanga sukomba batu te et puis na respect ya koko arafat oyo aza grand frère aine ya ken mpiana asola na nga mambo ebele na telephone na comprena ke naza na nga kaka star so na bengi koffi na numero na nga msu yo prêtre mo oyambo te mais nga so na bengi koffi olomide que je sali mon boss oyamba pena allo show ça va nakolamuka na ntongo namoni bonjour ya koffi olomide oyo ata 10 000 personnes baozela jour eye te mais jael show moko boye omoni pena salut ça va loba nde olingi Mukongo na nga kaka mutu ando repondre naa kuna te akende m'emmener abeta tour cop moko boye mambo ka ebele ebele po tola ba vie privee heure asilisi akiti pa papouche na Cote d'Ivoire heure po aosisa aosala crochet moko place moko après azongi kin nde bato balobake aoke poto eye akangami na Algerie eza kutu makambo oyo bango baobule te biso toza bataka te biso makambo Carine osala biso toza ba attache de presse ya papouche te biso toza baleki na ye baleki ya héritier tanga na beke ye héritier. Congo Kimia TV. Voilà, bonjour à vous, aimables internautes, vous qui nous suivez de partout à travers la République démocratique du Congo, pourquoi pas partout ailleurs. Donc, restez toujours branchés sur www.congokimiatv.com. Balobi yango nde makambu, jaja tonzuluka, tonzuluka, te, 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 balobi le fait, le fait, le fait, le fait. Camarade à star à star, camarade à, moi sa star à star, mobile à star à star, donc nyonso à star à star, caméraman à star à star. Donc voilà, je ne suis pas seule, je suis avec Jaël Show, nga na mesana obenge Jaël Lukoki po aza yanga. Donc à qui je dis bonjour. Bonjour Nadège Kimana, bonjour ba fan nyonso na Jaël Show dans les bons. Voilà, toye awa to bandai na biso kolekana ka na cadre musala to tipo sala sala musala totala bo Jaël Show so bite. To koleke te to soya ata ne fils que 5 minutes azali tellement pressé mais pona nga abi non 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 oh lekana kaka. Jaël Show to moni mokili ningani ndeka bino bomesana oloba Zaïre bouger. Balobi ba Jaël ba koma mata ngomba. Est-ce que koyebisa na ba fan no nyonso oyebisa ba oni parce que bazalaki vraiment dessus hein. Ya oyoka likambo ya bon ke bino bomataka ngomba po toyebi komata ngomba ezalaka mpona ba joueur. Mais lelo ekomi na biso ba chroniqueuses, ba chroniqueurs tokomi omata ba ngomba. C'est dit à quoi? C'est ça solo to ya lokuta? Non, Nadège, eloko na oyebisaka ba fan na biso ya équipe nationale, biso omata na biso ngomba te. Msu ye mo maître ya ngomba, ayebi même pas bilongi na biso, ayebi ba, ayebi, ayebi bato bakendaka. Omoni succès, so oza na succès libanda ya monde. Ba, libanda ya Congo, bato ba comprendre kaka on dirait kisi, bato ba croya su na Nzambe te. Bato ba komona kaka so osali succès c'est que oza na kisi, or que Nzambe pa pesa nyonso to luka. Soki oza na kondima na yo, otambo apeta likolo ya mayi. Mais biso soki tozala na peu de fois, obanga nyonso, omaka, eh, nokoka te. Peur wana nde esalaka ozwa te. Biso tomataka ngomba te. Donc, eza eloko moko, donc, eza rumeur moko, esexi nono biso nyonso. Leke chu, nakota na ndako ya Kevin, nasalaka nyonso nalingi. So azalaki garçon moko asimbaka kisi. Mais anga yebisa nga, ah, kosimbaka te, ah, kosala boye te. Cynthia Wadol même, Karine nakotaka ti na chambre na pandi na ba fantaisie na zio. Babi yango nde moto esalaki ke obanda osanza makila po ba retour nango. Non, moi j'étais malade. Nazalaki vraiment malade. Maman, maman, mokutu ya malade nde nakotaki hôpital eza oyo kuta ya média te. Mais Dieu est grand, elekaki bien, ba examen et tout, nazalaki na mama ye mona salle d'urgence, ba examen ebimi eloko te. Mais eza na ba makambo moko boye, biso moto tokola te belo nini eyaki, il faut bakisa multiplication ba prière quand nde ezalaka. Mais komata ngoma neti nga personnellement nayebi no nganga te. Donc nandimi pe te ke eleka cho kozala kisi po modèle na panzaka ndako na ye Kevin. Ah, nandimi na te. Bakoseli makambo. Bakoseli pe biso nyonso makambo. Bato nyonso baolanda bino orgasme Manhattan bakoseli bango makambo parce que nga mo pe nazala air mona bango so ezala ata mai mais kisi c'est que yo nde oza moto ya liboso po oyebana na kisi parce que yo oza yanga ya kati ya depuis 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 ti lelo. Donc soki pana na kisi c'est que yo nde oyebaka Jaël Show aka na kisi po yo sur 100% ya makambo na nga oyebi oyebi 99. Donc soki na na kisi c'est que yo parce que toza na équipe nationale toza unie toza mais mutu na mutu ayebi source na ye ayebi ke nga na copine na nga mo en dehors équipe nationale ke oyo ata tobebani 10 000 fois na ba secret mosusu ebima te so ebimi nayebi ke eza ye mutu alobi. Donc soki réellement na na kisi c'est que yo oyebi na na kisi c'est que yo mpo na kisi. Voilà les news des stars bazomona bayoki ve Zoro Mabia parce ozali na peso bambote na pesi mbote na Marie-Laure na pesi mbote na Orgasme Manhattan balobi toujours hein, Genève Mobimba na pesi mo triple X balobi kala mingi te masse ezoya. Jaël nayoki yo manike mikolo apemi pona uta omona esu manike azotumba kaka azotumba tumba kaka yo eza esu nini yango yo na manike? Nga te bana bima Jean Maréchal na tanga sukumba batu te et puis na respect ya Koko Arafat oyo aza grand frère aîné ya Ken Mpiana. Asola nanga mambo ebele na telefone, na comprendre ke naza nanga kaka star. Donc star, ata tala kaka fille moko normal akokanga photo, atie na Facebook, baotiele kaka commentaire na j'aime normal, na bato baboyi bacritiquer. Mais nga so nangi photo sikoyo, natie na Facebook, ekota bapage, omona bandi koencercler nga na barouge ke atokaki na sa mapeka, somba stick, pantalon olataki tirette ezalaki bien te. Donc osanti mpena ke nazalaka su mutu normal te, nakoma déjà star. So avant natia photo na Facebook, nayebake baofinga awa na awa na awa. So nasala émission, nayebi ke bakoattaquer nga. C'est-à-dire eza ki star na okima yango te. Il faut bacritiquer ngai, il faut bafinga ngai, il faut basala oyo nyonso basala na star. Parce que mpo na ngai, namona ke moi, je parle bien avec Kofi Olomide oyo aza lokwa roi ya Congo. So nabengi Kofi na numéro na ngai mosusu, yo prête mo oyambo te. Mais ngai so nabengi Kofi Olomide, que je sali mon boss, oyamba mpena: "Allo show, ça va?" Nakolamka na ntongo, namoni bonjour ya Kofi Olomide oyo ata 10 000 personnes baozela jour eye te. Mais Jael Show moko boye, omoni mpena: "Salut, ça va?" "Je vais bien, boss." Olamki na ntongo, osololaki ye mosusu na musicien mo bato barevaka. Olamki na ntongo, ke répétition ya notre Papouche Héritier Watanabe, okotisa lokolo, aobwaka banda na porte, opesi eloko te. Et puis kiti no fo eza liboso mpo oyepa mokonzi ya mboka. Parce que babiloko wana nyonso esalaka ke moto bato bayina yo. Eza nango kutu ke naza nanga kaka star, ata nakoforce nanga te, nabe nano répondre su bacafard te, banini, non, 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 babêtise, non. Nasali chemin nanga, naza mutu naa na belle famille, naa na mobali nanga. So mobali nanga ebisingaki eloko kosala yango su te, il faut nayoka na kosala su te. Toza même rang te. Mutu na mutu ayebi source ne, ayebi famille na ye, ayebi valeur na ye. Ere baza koattaquer nga, na comprendre que c'est Satan. E mosusu esala mpo ediminuer côté e mosusu ya famille na nga. Mutu moko akozala adversaire ya papa na nga, ya mama na nga, atindeli bamission na nga mama ke regarde. Motu moko aza adversaire ya mobali na nga, awa bamama ota mwasi no mama basalaka. Omoni totema na comprendre ke nasi nalata trône wana ya maréchal. Je réponds na buzoba nyonso te. Donc na misala pene ke loba nde olingi mokongo na nga ka moto ando répondre naa kuna te. Voilà, tomoni Karine akendaki, bino botikali. Nayebi te basélectionnaki to ezalaki kaka ndenge ye mpe ake obeta tour na ndenge na ye na bato nyonso bakendaki Côte d'Ivoire. Non, Karine azalaki nao na voyage mosusu, ezalaki privé. Le jour kuta ovoyage, abenganga na 4 heures du matin: "So na obima ndako lelo mpena départ boye." Nayebi makambo wana de A à Z, nayebi makambo tosolaka na ye. Na jour aovoyage na nde abenganga, akende mamne abeta tour cope moko boye, makambo ka ebele ebele mpo tola bavie privée. Ere asilisi, akiti papa push na Côte d'Ivoire airport sisa, aosa accroché mo place mo, après azongi kini. Nde bato balobake aoke poto eyakangami na Géri. Eza kutu makambo oyo bango baobule te. Biso toza bataka te. Biso makambo Karine osala, Papouche ayambaka motu nyonso. Mais oyo bato babosanaka, biso to baattaché de presse ya Papouche te. Biso toza baleki na ye, baleki Héritier. Ntango nabengaka ye Héritier, so nakende na ye, nabengaka ye Héritier. So nakende na ndenge na Papouche, mais so nakende na kiya, na kobenga Héritier te, beka ye Héritier. C'est-à-dire ke akoloba mpe lelo Jael ovoyage mpo amemanga voyage na Lubumbashi, nayebaki nanga mpe te. Elamki ka ye mboma te, bongisa valise na tookende. Osepeli mpe: "Ah, mokonzi ya mboka amemi nga." Oyo wana mpe eza voyage. Nga na passeport de service te, naokendeni na passeport de service te. Faut tocomprendre makambo mosusu. Ere anopesa communiqué oyo aza passeport de service, aya okotisa biso toza passeport de service te, moye tokotisa eza te. Donc na nde mpe Karine akei na nde basele. Papouche aza kaka ya biso. So pas sélectionné Karine, eza kaka bien mpo toza biso na équipe nationale moni. Donc c'est ça. Voilà, na bato nyonso baolanda Jael lelo, ni bakoki koretenir mpona lelo, mpo namoni yo okóma no na kimia depuis tosala émission moko l'autre fois. Olobaki ofinga te, namona mpe olobela yango lusu te. Donc eloko nini okoloba na bafani no nyonso baolanda, bao baremarquer ke obakisi suka mwa eloko likolo? Oui, bafani na nga bacontinue toujours kopesanga confiance mpo nazalaka ya bango. Bato baconseil bazangaka te, bazalaka na biso na kuzu na privé. Merci beaucoup. Bino fo bozalaka mpo biso tozongaka mpe na nzela. Et puis mingimingi ya mon chéri, talaka, aza tellement dictateur, alingaka bêtise te. Mpo na ye nde bamambo mosusu mpe ebele ebele esalaka natika. Donc bafani na ngai, nalingaka bino trop. Bopesaka confiance na père, eh? Po tema ya boolobela esali bien te. Oyo osola nanga: "Non, je veux pas, il faut kata, faut kata boye." Ya balobaka biso tema te koma bastar, mpo ozala na ndoko mwa makasi. So oza mobali aza faible, yo omatele ti likolo. Donc fo oluka moto aza mpena dur ke non, ne fais pas ça, ne fais pas ça. Ozonga noka na nzela. Nalinga bafani nanga makasi. Bongo bazala ata na opola, bakotela bonkanga. Voilà, quelques dédicaces mpo tokomi na biso na suka. Tokozwa bata ebele te. Tolingai kaka tosepelisa bafani nyonso ya Jael Show mpe na bato nyonso balingaka nga. Nasepelisa bino yango, nakangela ye bino Jael mpo na nga aoboyani te, ata ya 10 minutes aosala quelque dédicace na bato nyonso baolanda, bao balingaka. Ouais, badédicace eza kaka na le vénérable grand maître Choisi Matata Mombosa Kati, yoyebi, je t'aime beaucoup. Naya Willy Musheni, le code mondial, papa social, babi ye mon privé, hein, ya Willy, donc ye anytime na la posa mon boss, eh, alemba bana te. Na levé Jojo Mandiki Mampata, mon vieux Kati, napelanga mopao mokonzi Koffi Olomide, je t'aime trop. Na Rizi Boula, mon privé, Anisette Manoka, Champagne Overdose, Mwasa Mbonga Solo, Véronique Bosange, Bibiane Pemba, et puis Coco Loufé, Benita Lombe. Benita Lombe, de gros bisous là où tu es. À mon chéri que j'aime beaucoup, mon amour, il y en a bien qui mon lettre C, mon lettre K, et Soukaka wana, et puis à tout le monde. Voilà, biso mpe tokoma okende na suka. Bino nyonso bao balingana Nadege Kima, omona da badédicace na bino eye défilé na baban ya écran na bino, mpo toba déjà mbanga mpasi kobwakabwaka mpe tolembi. Donc oyo aza affiché te na ban ya écran wana, acontacte ti numéro eza kaka wana. So olingi babwaka yo, donc so olingi ozala fan club ya star, okóma mpe star. Donc napesi bato nyonso baolanda nga bambote ebele. Napesi Pichukima na Kilimanjaro bambote ebele, na Trésor Muchile, Socrate, Mireille Milambo bambote ebele, de gros bisous. Balobi semeka star a star. Donc Niki Kims, balobi la couleur d'origine. Donc oyo oboya asala mokili na ye, balobi le fait, le fait, le fait, le fait toujours, eh, Nadège Kimana, babi oyo oboya asala mokili na ye na lola. Mais ce qui est sûr, faut aleka na nzela nécropole. Nongo olinga ondima kufa po aleka na nzela nécropole. Qui dit mieux? Nadège Kimana, la calculateur de la presse congolaise. Donc voilà, napesi mbote na bafani tout oyo balingaka ngai. Napesi mbote na Hercule Bavoitou, napesi mbote na Chris Maya. Donc, et à tous ceux qui me reconnaîtront, je vous aime beaucoup. Quant à moi, je vous laisse, je vous dis bye. Congo Kimia TV.